Arnold. Repos. Bon, bande ko biso ba congolais. Biso ba résistant ba combattant. Na kati ya UK. To yepara ko pesa bino message auto za nango. Message ya biso tout d'abord ezali tout d'abord ya ko pesa bino. Oyo to yebi ke to kanga yango biso surtout ba résistant ba combattant nyoso. Message ya biso ezali boy. Na moye lopera butero ndenge to telemi aho. Toza ko pesa bino lo laka ya couvre-feu. Couvre-feu ezali partout na kati ya diaspora. Banana Brazzaville, surtout awa na kati ya UK, surtout na kati ya Europe. Toza na couvre-feu. Couvre-feu na biso ezo banda banda le 21. Ya sanza oyo tozali na yango. Couvre-feu na biso di koloba ke. Moto nyoso. Oyo atangami ozo ko encourager gouvernement ba génocidaire. Ba continuer ko ma peuple congolais. Tolobile blo banda le 21 couvre-feu. Couvre-feu toliki ko mona mutu na libanda te. Seulement les résistants et les combattants. Pe des ko ba combattant oyo solo. Pe ba résistant ya solo. Oyo solo ba ko ba ke message oyo ezali pour ba combattant ba résistant bino tout photo bima. To bengi bana baboya tongo etana kitona partout dans le monde. Les combattants biso tout libanda couvre-feu bandi. Banda le 6 L'Hippolyte Kangambe atie makolo na France mokolo wana lilieki ye likoki. Na yebi kebe bozo sala kukule lombe. O bozo ko sakara biso ba combattant ba résistant. Mais biso tozali ko sala couvre-feu. Na kati ya couvre-feu, o lo nake bibi na kati ya Grande-Bretagne. Oyo to konso na kati ya couvre-feu. Azali na mama na lumbe lumbe. Mbama na mwete mwete. Na kati ya couvre-feu, tozotambola na nyoso. Nyoso omo bana takola nango. Toko tambola nango nyoso. Banda lelo. Oyo bozo message oyo. Tolobi puku. Soso. Libata. Ngungi. Tolingi komona yeli susu libanda te. Pe tolobi yango bien te répéter. Banda le 21. Na sanza oyo. Toko kena bilo boye ti jusqu'au bout. Parce que ma c'est qui. Toloba ki yango clair. Toli comme un politicien, ni pasteur, ni musicien. Ba politicien a chanda na dit comme un bangote. Mais oyo toko yoka na couvre-feu. Boyebi. Ba ça veut dire un message. Oyo zali message ya uta kati ya Grande-Bretagne. Il y a tous les résistants, tous les combattants oyo solo. Ba bito pesa bino message oyo. Peut-être ça ko senga ba combattants ba résistants tout le monde. Oyo zali Grande-Bretagne. Et si ka ba solo ya mwe bandaki. Tant que bandaki na minute zori ko lo basiko na butu. Déjà équipe ba na butu ko etana. Toza de baza janzela. Baza na 4 mois bien 6 mois. Baza ko na Belgique na France. Boyo ka ba solo à Londres. Ndenge pesa ka ba solo. Boko yo kango. Peuple ka sibilo moko boyebi Angleterre. Pento yo kibino lisusu. Bozo sala mo ba tour mike mike. Mo ba duso mike mike moko ta kati ya Grande-Bretagne. Boyebi oyo tokozwa. Azana mama na lumbe lube. Mwete mwete. Oyo touro ezali blague te. Ezali blague te ya mukete. To senga ba combattant, ba résistant. Tout le monde. To mettre na bino bravo. To ça le grand coordinateur ya Makasi Mario. Jusqu'à présent kati ya prison. Azako budo pona Congo. Ba de bazali kufa pona Congo. Lelo ba beti ba ndeko mingi masasi. Na kati ba Gombe, na kati ba Kingasani. Ezali passe pour la biso ba Congolais. Congolais Makasi na chana ndombolo. Tolingi lisusu makamba ba ndombolo te. Tolingi Congo il faut se libérer. Congo se libérer. Peuple congolais faut sentir ça na mboka na ye. Tolingi lo ko to na besoin. Ba guerre lo kuta tolingi yango te. Botaka na biso combien de morts ba kufi na kati ya guerre wana. Boko saka na peuple congolais ti na niveau wana te. Peuple congolais, surtout à la diaspora, azali éveillé qu'on est à Koutou à la capitale GC. Na Katia Congo, il y a des combattants les résistants. Maintenant, le babimita va combattre bango. To sangre ba combattant, to sangre ba résistant. Couvre-feu, bisogno sur tout. L'équipe tout va ba tout etana.
bato balinga misala biso tu photo bima mokili bayoka Angleterre bayoka Paris nalobaka yango mpe tozokontinue koloba yango. Paris ne tombera jamais. Paris ne tombera jamais. Parce que bana boya tokotana bazali ba vrai combattant, ba vrai résistant bazali na kati ya Paris. Bokomona musala nengo leka équipe ezokata tozala 14 vannes. Ouais, c'est 4 ici déjà, 100 000 boyeba. Mais tout ça là-bas, couvre-feu partout en Europe, surtout en France. Tu dis comment les 6 politiques comme tu as ma colonialité. Tu mets les Mousselou, les grands combattants, tu as besoin toujours d'informations. Mais il faut dire ça, la mission tout ça là. Mais quand il y a combat, tous les résistants, tous les combattants. Babeti, leki na biso, na Panama. Wana ko soutenir haïtien wana producteur ya mwana wana ya mototi la message boye équipe à Londres zoya be sportif ni ya kazate mais ba combattant siko ba résistant ba ko fini ba mettre na ba yakos na ba pomba wana to fini bango donc bino beaucoup ko supporter biso so to suite décision couvre-feu mususu ezali ke ba Congolais nyonso baza na kati ya mboka, les politiciens, ba militaires, bo fongola miso, ba nyao ba kotele mbino, ba kotaki liboso, Joseph na bandeko na ye ba Rwandais na ba Ougandais, bazo sala ba kanambe na bino wana président na bino so bobenga kai rais, bazo sala toujours complot ke ba nyao wana bandeko na ye ba Rwandais wana ba kota lisusu très bien, ba ko éliminer bino. So ki bo fongoli misu te, boko kufa bino ba politiciens avec Joseph Kanambe. Merci. Ingeta.